Toto ya Congo, Toyo Kalisolo, et bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la championnat, autrement dit, d'Ikinado Nekanda, au nom de Tetelake, ma Fumbe. Bisous à ma grande famille partout dans le monde, là où vous êtes. Bisous à vous, mes abonnés, vous êtes ma fierté, ma force. Vous agneaux sokonangai, ma bisous, ma coucou. Et c'est que vous allez vraiment, merci, merci, merci pour notre soutien, la vie morale, physique et financier aussi. Vraiment, je suis reconnaissante de vous avoir comme mes abonnés. Donc voilà, Naïl Soussou, Kopessa, sponsor officiel, il y a Dikina TV. Moutouka Yatsalo, 4x4, double pension, Benz Benzola. Merci mon vieux, Yayo, Yeyo. Merci, merci pour le soutien. Kilimanjaro, hein. Le montant le plus, la stabilité. La femme de quelqu'un, Madame Kaudi. Femme de luxe, c'est Madame Odimba, ministre Yaspe. Yayo Lokola, Lokola Yayo Azatena famille. Vraiment, merci. Nabi notre bozo Landangai. Histoire Nabi Souzali qui continue. Oh, Yakoulia, Namobali, Koulia, Nangando. Na bisa beti li solo alobi ke bande ko bimana mobali pendant ki azaki na 14 ans 15 ans mobali azaki na 6e des humanités nde bakutana ki bande ko bima donc il fait que basala ki au moins ba 9 à 10 ans bande ko vivre na copinage pendant ce temps là balongo la 11 grossesses nde kona biso to nommé Marie ya moi si ya mobali to nommé Roger Marie na Roger pendant ki bazala ko vivre na copinage balongo la 11 grossesses basé mi 11 balongola yaya maya avec moi ça ma botte donc quand on fout papa et ma akangami dingo ane sala ke balongola ba zemi 11 et mon bal étant nga tangi copain tanga tangi a silici classe na licence mon bal yakenda ki ti licence mon sala les ala kité pose mon sala Marie elle était obligée de coucher avec l'ami de son père afin que copain aille aille bana kozwa mon sala. Donc, ceux qui ont le premier épisode du thé, premier épisode, dans ça, juste moi résumé pour Ozala à la page. Et notre sœur Mamie Alobi non, maman na bango a ben sakié a tindelié le kinaé kendo ben gande kona kona. Tant Mamie a commis pas na bango a ebisi moi na naé que non, moi je comprends pas. Mon bal na yo a tindelié biso invitation. Si je peux dire, a ben si biso kou n'est pas na bino mkoloboye toya. Yo sali biso sounine. Oh! Mamie Bazala qui est surprise pourquoi? Parce qu'elle n'était pas au courant que son mari avait fait acte moko ya bongo. Elle n'était vraiment pas au courant. Et puis le mari aussi a eu ça qui est même pas un mot. A Sala Kiango à l'issue de notre sœur. Donc c'est un peu ça. Des maris, tant qu'on a eu, a vu que non problème, tout le temps, on a eu un problème, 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 on a eu un problème. Donc histoire, on a eu un problème, on a eu un problème. Isolo na biso e bandi donc ndeko na biso mari tanga ke na ndako ndeko na biso mami tanga ke na ndako asolo na mobali oh. Yo bengisi ba parents sanga na yeba ngande mwa singa ndino koyamba bato siko yo bengisi ba parents sanga na yeba o juste ezani yo ka réponse a Roger na mwa se o yeba mka tanga ba boti ba oya oh na yeba mka tanga ba boti ba oya est-ce que ça problème nga to fa non a na biki na sali li kambute ezani kambonga na sali yo ke ndoko bengisa ba parents sans que ngai na yeba bon abi bon d'un côté aussi la championne Nathalie na bia ba boti on peza yanga kaka ata ko ndoba ta ko sa ni zaka ba boti na nga ba okata nga mutu te de toutes les façons jour en week kokoma to yeba ka si s'agit de quoi jour en pe koma ka te et komi ba toto a Congo croyant que seulement c'était sa mère et sa famille nde fallait ba ya abi ke te azo mona pe na belle famille mama ya mobali papa ya mobali ba oncle donc ba tu penza e belé abi to zala ki une affaire ya ba 15 à 18 personnes ba na te me mikolo 15 à 18 personnes. Na tuna soki bakomela nini belle famille na banene na belle famille talaka abi na banene na belle famille na baluki et pa na bona tuna soki na servi bango nini malgré mobali alobaki te me ndeza la kaka na servi binoni babi non to yena ko yo kali kambo yo biso to yeli kolia komela toko yo kango toko sala mona sima ah. Ndé kona biso mamia lobi tanka ayo ki réponse wana na mon kabi terrain za mabe terrain iza mabe terrain iza ya kuinda terrain iza vraiment mabe ok ndé mobali pa ye wana bafandi
mobala zui parole ngai soki na fandisi bino awa boye pourquoi situation ya ndako na ngai bino nyoso boye biango ndi mama mobala bino toyebi situation mon côté le ko yo bengisi biso banda ko hein ko articuler ma phrase na yo situation yango eza ndenge nini pourquoi yo bengisi biso ko loba na ba proverbe te loba vraiment zala clair ndi mobala lobi na bengisi bino awa pona situation ya ndenge mwasi na nga aza kobota te. Ça fait plus de 15 ans que nous allons ensemble, moi, te. Ngai na boye ko mema masumu pona makambo ya salaki. Na lingina yebisa bino le msumu yebite mwasi na ngande nga salaka wa boye alongola bazemi. Batuto ya Kongo. Mami alobi. Eh! Aibe okanza basimbisie 1600 volts ya courant. Donc ayoki penza nzoto. Mobimbe ninganya be. Ngando eh! Oba bengi na français. La coste. Ou ma kamnino. Ou ma kamnini. Habitala ma kam la coste à Salingai. Habit la championne. Mobile nanga tikanga main libre. Ibosse à tous les deux familles. Kenga na longola bazini. Yangwana tozo botate. Habina fani natani mobali. Habia solo pento balimbaka mutazaka mutu mutu kandaza mutu. Soko sala bolamu. La championne a yebisa batoto ya Congo. Tobo yi toto sala bolamu. Me plis toto sa yelaka ngu Nzambe. Parce que Nzambe a de savarate. Nzambe a zalaka toujours reconnaissant. Na bolamu mutu a sali ata yobu kite ba anu bako boka. Nabi. Beta li solo bako kwa yako. Batoto ya Congo ba yoka bi mama. Mobala bandi koluba. Ya bwe kofuta ba popo kase. Jusque la zalaki mobali malamu ako siporte. Nga plus de 15 ans sa mwana. Yango wana ye abengisi bango libota lokola ezalaki libota efandaki mpona kobala ye pe fa yebaki akomi kokanisa akabona na mwasi na ye oyo ezali mwasi na ndako ou bien te abala mwasi mosusu ye akoki jamais kotika na vie boye sans abota na likambo oyo ayebi te likambo oyo asala te. Abitala mobali na ngai nde azokosa na miso ya bato abila champion na zange loko oloba. Na zanga eloko ya koloba. Alobi tango kaka mobala lobi bongo. Eh Nzambe. Belle famille ici. Bongo banda kala wana. Ozeli bambule bele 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 boy. Po ya koyebi sabato. Tango yomo koyebi ke mwasi na yo. Asala ba buzoma na yalo mwola ba zemi. Lelo nde yo moni ke yo nini. Lisa nini kisi nde poli. Bile mwobo yebi. Maboka pipi na lingala ba bengi yango ba semeki maboka pipi ato sokoli ndenge nini solisi la gate na limboka pipi moto aza vraiment connaisseur soka tika liboka oyo batute na ngoku pipi abiso akabango tana ba doba ba koka koloba abina fandika na undi mateke muta ko iko sala ngandi ngwana mobali na ngai po zemi yango ezala ya moto mususu te ba zemi na ye muta anda ko kindo ko tika ngana lungula ba zemi na ye moko so za ki pona ngala champion na bolunga mobali na ngana za ka sirte po talaka yo za mwana mke mobala za kana campus kuna na ba yaya donc so ipendo ke zo kuta basi penda poser donc zo se sentir na insécurité zo linga kuta take obota po confirmer ndenge za la kaka mais mobala anda ko boya mais lelo afin d'ici bato kwa funda kengai na lungola bazin abi mama na loba ni o ni a ni o ni a mobala lobi akokai koloba na ndenge naza moins sérieuse mwana hoya ndenge ni kindumba epai wana zo funda wana hoja zo funda mami ibosa tous les deux familles bana ba hoya ndenge ni moi ça za moins sérieux azaka na mobali ye mon côté nani roja onora ye mende kona biso mami a continuer aka na mobulu jusqu'à lelo mami a lobi la championne batika nga me libre na zanga ni kamba koloba na fanda ka bi mama na ngai azo sutuka koyoka ke no mwana longola basimi nde yango roja bien sa ki famille ye bakeno ye akomi ko konte ko bala mwasi ya mibali ou bien te yé na mami li balé fois c'est la pourquoi parce que azeli minga ko biso ko zelaté kasi o banda kalawana banda kalo zeli bambule belé belé banda kalawana si mobala za la rendez bo ko zui décision bo ça va mobala za la rendez bo ndé réunion e panzanaki
Je panzanaki ba o ba pourrait rouler oyo ba rubaki ba o ba monna qui n'a pas sala ba salaki ba o ba monna qui n'a pas colo ba l'andengue paye ma b ba l'oubain n'a pas abîmé mais abî n'azaki le col à ba l'omolinga si port et ça le quoi nao n'a tiré dans l'espace n'a on dit maté que ma cambo et outil au bimawa n'a qu'est mouba n'a rien d'abîmé kengai na robot andeni na oti kashida te kinduma na oti kate na longola bazeme tu et toi bila champion na longola bazeme ona muntu nsute kana ye moko mais le loti kinga atenga penda na meli batikinga meli bwe ibusa to les deux familles abi quelle humiliation batu bazala kana entre 15 ou 17 personnes 18 personnes il y avait plein de gens ba parents na biso ba noko donc ba ndeko plein de gens zaki muntu ya kolongola il fallait pas hein? Donc c'est comme si que accusé nanano à la qui ma bien nga pour pé ça y permission ya ko sala nini ya ko zoa moi si ya mibale abi oui kanda lo baki wana ezala ki nango déjà mais alinga ki ka ki no batu ba yeba pour ba condamner yete akoma ki na film ko boni akoma ki mobala ko bima la champion soka ki jour moko aye kakaye akei deux jours aye carrière ou komati ba deux semaines akei on ne foye bangana na mwasi mususu ngai na kusala nini na ko sacrifier vie na ngai te pona boy fio siko ba obi manayo wana aye bakike ngai na zali po bazaka ka bana ya ba secteur abeza ki na limba mena tanga te limba nini fio yo ay mari mami na mobali na ye roje ba fana ki na komini ya limba mais Monika ndeza la na Kinshasa fio roja kome kubima na ye ipare ke ayeba ki ke roja zana mwasi na ndaku mwasi azo bota te me roje abala mwasi na ye kutimiyama donc apesele mbonga li bala me komini nini iloko te abila championa msala mobali azwi na mitandi mbeka lilo bafingi nga ndumba kambonga na msala mobali ya keko bali lango mwasi mususu ya una zo loba mama na ngai koliana mobali koliana ngando ngando babengi na français la coste na kimbunza balobi krokodili abi koliana mobali koliana ngando la champion okoyi ko s'imaginer lelo soka zaki na msala wana pourquoi parce que ngai mami na ndime ko coucher na camarade ya papa na ngai mais les lois comme elles confinent en gai, si même fille en go, hein, na ba camarade na e pour bataka bana ba secteur, les mecs ont bimoko tout à ba botte indigne zala kaka ndumba e ya mila milangi tout, nyonso ano, osomo na kete injurieux boy, muto, aye bien au cas mobile en gai, donc tu comprends que mobile a comme elles bêta ma solo na yo e pas ba copine na e, na indigne ya ma b, alors bi quelle humiliation ya on a le bi ce qui na e ba qui kulia na mobali za kulia na ngando na ngia na sala mote na ngia na sala mote jamais la ngena longola bazemi jamais la ngena kushana nani na mia kama ya papa na ngai jamais mobali ake kubala mwasi ibala ya tembe parce que la fille ibaye ke ngato suka kana kuti babali civil et puis religieux tapage abi baklaction ka na balabalo ngana fandaki mobali a oleka na mutu kwa ya marié ya ba marié bien décoré la championne na mama na ngai ko lia na mobali ndengando olali kangali sumoko police nsu setalo yebite soka ko mela ya ko mubimba ou bien tant ko kata kata yo abitika ko le vie oui ma chérie one is experience na ngai na mwa na lemba mobala ke ko bala ping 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 ya ofen abina yebisa yo ba toro ba beta na balabala ngai na mobali na ngato fanda ki quelle humiliation! Aïe, va bêta 8 tours. La journée où on est en mariage. 8 tours. Et ngai moko na yeba ke mobali na ngai ake ko bala. O robete na mpeli sole pa batute. Mais talaka a curiosité ya batunde zalaka. Donc moutou ka yeba marié. Ezo kota. Na venyo bofay na mobali. Webi moutou ka yeba marié. Eza na mpete ke o fume o bente ni mete. Moutou nyo sa zo mwona kete, moutou a zana kat sa vwati wane zali, ya roje na mwasi ya sika. Alobi, na yeba kete, malgré sa, na zane na courage, malgré sa, nza mba tika inga ete. Ya mbali boso, mouni kandenge zala ka pim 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 pim, na kima pe kandenge zala curiosité, na kima na kendo tala, na tala nani, mobali na ngai.
Ah oui, tant que bah les cas dans mon tout cas voiture et les qui bah ta carte va comme ta langue bah ta la réaction langue bah zo c'est la na quoi ya na piqué Chris bah la main bah y a quoi soupe langue na quoi ta carte na quoi langue na lela na loba ah zambi mukili pinga Roger muto ya mona ko sala nga boende ye eza la tate ke na longula ke bazemi na mobali mususu yende na ko futse ba poka c'est la championne Roger ndane ko memangai azena ba camarade ne ba docteur donc tant que tu mozo koma ba zo tuna encore oui ba oyé sa ke non na air boy to ko sala yango mais lelo nga nde na bimi mwasi mabe nga nde na bimi ndumba nga nde na bimi na longola ba zemi yango naza ko bota te nazo tambusa vina nga na ndinga malamu te abi ilikela ingai itala inga pasi bande kuna nga pe bazanga na poto ba yoka kike ikambo iza bo abi la champion na konda na ndinga moka usaka na te oja kome kutinda mbongo ya kulia ou bien ya provision et pa ya na quartier a telemia okota te oke ope sa mami au côté. On va la commencer là bas chantage. Ça la chantage les loups, ça la chantage lobby, ça la chantage les loups, ça la chantage lobby. Habite au mais là qui n'en balle. Là ça là déjà na comment qui déjà. Na 42 ans. Ko banda ba banda na mobali. Donc ba ou mais là qui. Ti mobali avec ko bala fi wana. Mami a koma ki na 42 ans. Abi quelque part, espoir ils allaient les sous-souter. Tosoli na bande ko langai na koma na likanisi fallait na bima. A solu pe na mobali a lobi ke non, o moni ngai na koyi ko empêcher o te obota na moi si mon sous. Mais sunga ngai bongo na e bande ni na ko bima nanga pourquoi parce que ba fanda pe na ndaka ko foté là, ba garantie déjà koma e ko si la pour mobali. Donc bah oui ayebisio clairement que yo li sauté ko ya mobali est comme presque rare ko pesa mbonga ko pesa nde muto ya kotinde la yo donc nga mona comprendre habité la zone ka ipana biso na yo kufa pamba mais abi ke no asola mobali a pesa e $3,000 abi $3,000 roja pesa mami $3,000 abi moni mbongo lo ka osana mo suki nini nga na tracer chemin nga na ko vi ko fanda te sana bota sana salani na ko fanda te na ko ki ko fanda na yote vraiment je suis désolée mais j'espère que za moto il faut comprendre nga il faut na bota nga na ko le kaka boete sans moi na mokili ko simba te mamia suis mbongo wana nda yebisi mobali Roger abiso ki ngai ki lelo na ko bota te soki za etum punition nga na zui pour que na longola ba zing et ba ki yo faut za la pini fois 2 so ki nga na obota te na vie pour na ba zemo nga na longola Roger yo pour obota ka te na vie na yo nde mobala yo sabe mobala se kabe moi sina nga na otu ko bala na zemi wana reta moi sina nga na otu ko bala na zemi yo ndo obota te pour yo longola ba zemi na yo na yo ki combien mais yo mondo za responsable pourquoi parce que zaki moi si fallo zala ozala oye ba calculer ba date na bino etu etu ko ya ko pesa ngali babete ke yo zale fonta ngano ezaki fonta na yo ngana nanga mobali yo ndesko fo zala na ba date na nanga etu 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 albeza probleme te mais ko jenga na yebisio so ki ngana o simba bana te pona ba zemi ngana lomola yeba ke yo pe na vie na yo o tika na ko bota te yo lokanga yo za mama na ngai yo lokanga yo za mama na ngai bona yebisio na kombo na yesu ndeza la kaka basali discussion na mobali na poko na ngo mama mobali aye abi ba ninde ngi nyu ya ko loka mobali mwana na ngao lubake ya ko bota te e ba ninde ngi ni nde na yo yebisa mama na bi mama ngai basi mna longola na ngwana mobali msute na bana 11 wana bazimi 11 na longola nka na mwana na yo abi mama na bango tanga yo kaki ayaki penza na ilulu tanga na explika ki ye abi kaki fale pa fale ko bota batu ba boti ba silika kaka meme mtako boma bino azati fale pa 11 bane bele boy la susu ka bano nzamba pesa ki bino bango wana ifale pa mais mama tanga mami explike
situation ya bazemi na ndenge ke azala ko obligé ko bimana kamara ya papa na bango po ya zo musala et tout ya mwana ko mukufinga ndumba et tout mama penda azala ki apaisé azali ko mama apaisé ayi se ke fale pa o sala yango il fallait pas o sala yango muni siko le le balukeli o muni nga na olobani nga na za mama roja ko pesa ngai ako pesa nga rapport ki oza ko loka ya ka robota te ya nga pe na sileka ki atan ki mama na yo ko mona yo mais na hibi to sono lobani mutabala ki oza roji biso to yebi ona sima roji zo yo roja lobi ka lingi te biso to osala nye ndende ko na biso akangi pe biloko na ye azongi et pas na bango avant zongi pa na bango lobi moi so babala ki femme légitime pa defile na ina zemi e mona na ki deje zala ki na kana balabala na bango da baninga no mona bazu seka et tout mamie avait binga na essayé déjà mon bal alors bi soki ngai nzamba ko pinier ngai ona longuli bazemi ndena bota te yo pe na vino ko tika la ko simba mwana te abi chose grave na oyebi sa yo la championne mwana mwa sana kenda ko bota a bota e mapasa mais bazale ba morné basa ba morni ne mobala yelanga elulu pa na biso yonde ndoki abina ndoki te me na yebisi okaka soki ngai na kozala pini pona bazemi otolongola ngai na yo soki ngai na kobota ka te na vina ngai yebaki yo il faut zala pini sévèrement puisque ngai ponga na zalaki mwana mukie et puis na ndai ko yebisa yo ke tika na bota ata bato bazalaki te me likolo na se eza ngai na yote soki nga na obota te roje yebaki yo pe na vina okosimba kabana te okosimba te yango ndeko ayo koloba ke non kolia na mobali kolia na ngando roje abalukelaki ye afandisi bafamille alobi ya longola zemi roje ekomaki sujet ya mokeri ake nokoyebisa bakopi na ye tala mwasi oyo asakrifie nzoto na ye abimi na kamara ya papa na ye mpo roje aza mosala roje ake kobala jour ya mariage na bango religieux oui basi bazaka na ba sentiment moko inutile basi bazaka na ba esprit ya ba concurrence lokwa ba balinga ye pe famo na d'accord moi ça ko ye biso ke non to sala bu mais yo quand même attend ke muto ko ba ke non je peux pas faire ça bandi les ebele boza ke obligé ko likaka te na balabala o yo fandi na moi si na yo o le leçon zaki na mbongo ke no ozwa ke mbongo ke no ko bala parce que la fille a couché avec l'ami de son papa. Oh, les loba zemi oyo longoli saki mwana batu saliki azwa complication ya kubota. Abi roja tala tawana nyonso tuté. Atala tanyonso wana te a humilianga plus que même la terre. A humilianga donc na yite soki kushi ninyo ngana koki oh roja saki ngai donc alongoli mabele na sa mabele to yite soki kushi ninyo za la kakona. Ima humilié. Na façon mon koko yebate mais ngana loka ki na lobiso ki ngai na kubota te na vie pona bazemo ngana longola yo poko bota te mama otozoi sabino la sœur asa na presque 60 ans Roger asa papa mobimba na moya lelo il a 68 ans nde sœur wa pesi li solo abi Roger asa na 68 ans atika la kubota te moi na te iloko moko te kaka fio zenu ya zawana oyo bana bakufa ya mapasa wana jusque na moya lelo roja bota te abinzamba limbi sangai mais ezalaki pasi nde lobi saki ngai na sala ki ona mobali msusu te kaka na ye ata koye kosala nga mabe me yave ba moyen msusu oyo ekokaye kosala a leje motema na ngai me yande kosala de sorte ke a pesanga le so passe ya mona libera ke ba parole ya malédiction abi mama nga na ya ke poto nakutana ke na mobali ya mundele la championne nzambe na mawa na ye na ye kolanda ba traitement na na mwana nga moko ya mwasi na bota na vie na ngai mais roja tika li ko simba bana te ye na fi wana batika li ko bota te bakabwana abala le kisusu basi mi bale moto abotela ebana azati yango pona koloba tango ozosala moninga mabe yebaki likolo eza ya nzambe mabele pe eza ya nzambe bokoyo kozala bosali makambo bino mibale bato bazala te me ye bokoyo kokosa bato ke conscience na me conscience na yo te oroja alingai kofaire voir na bato ke mwasi nde azalaki motema mabe bible lobi la malédiction sans cause na pas de fait omoni bakolobela o mabe lelo
yo nyanda ndengo zali wana yaya soki za na mune fete eza ne sikate e kosa lokwa balo e dendi na mire pa e kei e kosa lokwa balo e dendi na mire e fanda te mais soki ba la kelio mabe ba kuchi ope na kati mabe wane kobota nzete boti misisa ndeko Roger ti lelo abota te il a 68 ans se ya nasu tozo loba ayaki na poto bandeko ne babengisaki ye na dika ya makambo ngo oyo akutanaki na ngana libala ayaki kokuta na mobali ya mondele pourkua parce que esali lekisaki naye ba 40 ans amonaki te nakutana na mondele nafandana na mondele na ngai nzambe kanda yebi nzambe na mawa na ye asali ye grâce abota mwana moko ya mwasi e la sœur tozoloba aza na ba 50 interne c'est pas une jeune fille yango lobi te ntango obeti lisolo kolia na mwasi kolia na docteur mais kolia na satan e revolte ngai nabiki no napesa pe témoignage na nga oui basa mabe bazali basa malamu bazali oui mibali ya mabe bazali mibali ya malamu mpe bazali mais dikina tv eza bexperience veki ya bato pe si lisolo Dikina beti atema mungu wa mwa pilipili pourquoi pas moi ai pourquoi pas moi grill crida pour ça la kaka bah c'est bon ndeko na biso mami alobi kolia na mobali kolia na ngando ngando na français ba bengi la coste na kimbunza balobi crocodile donc les filles les mamans attention avec les crocodiles attention na ba la coste pourquoi parce que yo ozana mwana mke ozolongola basini peut-être ozala mobali na wana te bon soki nzamba pesa pe okana libo machaki mwana moko tomi bale tomi sato donc éviter un peu babilo mususu ki non okindo ko kushe na intel pour mobali azwa mwa faveur elo ko moko bo lelo ben lobi ka mobali anga ko ya ko finga ok non ta fait ceci ezala ki secret na bino mais là e ozala ni susu secreté oh bonjour les susu ba mbote à grand respect na ba sponsor officiel ya Dikina TV Benz Benzola femme de luxe madame Odimba oh les montants les plus élevés de l'Afrique Kilimanjaro la stabilité Fideline madame Karodi vraiment merci parce que vous allez qui coller na ba kit na bino pona kolanda la championne na lisolo oyo ya mawa oyo zota sa juste ke non mutu vraiment nature na ye l'homme n'est pas reconnaissant mais biso ba na nzambe photo za na reconnaissance wana tant moninga sale lo ikam ata mabe kozala ye bande ni ko gérer ikam bona ko bosa na bolamu ya moninga te juste kaka pourquoi parce que ozana posa o sale ikam mo boy non vraiment nzambe asonga biso ezaki histoire ya ndeko na biso mami kombo na ete la surnommée mami na copain na ye rojo ya kokoma mobali na ye bafandaki autant d'années plus de 15 ans batikala ya kobota pourquoi tant bazalaki na kikopinage mami na roger balongolaki 11 grossesses yango yo ozotala ngai ozali leki ozobanda vie ne faites pas ça chez toi kosala ngo te soko kangami yaya bota bota na yo il est kakanango le temps passe tellement vite au sotoman et bon soki non bon donc c'est un peu ça c'était la vôtre la championne en direct de la Suède autrement dit Dikina Donekanda moi na mutete la sang complexe donc utali mbala sima bakuku na bandak na bino au revoir.